oncle ya mwana ye autaki Lubumbashi asepe ba classe na ye aye kozonga ale beau-frère na ye pe ayebisi ça tombe bien moni flat wana e uti kosila vaut mieux ozwa gérance nango na micho lokolo osala eloko te na flora nanga ndenge na boti mwana nga ka moko ya mwasi je fais tout pour elle. Allez aujourd'hui akelo kuta na mobala bo et puis papa yo que mobala yebisanga nini et puis mobala bandi ko yebisa mwasi na yeke non notre mariage est en jeu. Alors c'est quoi ça? Olingi obenga nanga na famille na bima na kende na libala nanga pona tika mwana nga bala eloko boye. Apesi bolingo na muto il fallait pas. L'homme qu'il fallait azalaki na kata lopango na banga zaki jardinier oh maman monaki. Ko saka na mwasi te mwasi soka monye loko. Azo yebisa yo papa il faut yarmo boyo kaka. Est-ce que vous écoutez? Oui, que Amina on a ilunga glodi ilunga. Ay mère ba française. Abando luka oti. Oh so benga ki maman comme ko luka a dévier mwana. Est-ce que Canada ou que États-Unis écoute na maman Fifi Ochudi na benga ki tante Fifi. Est-ce que dans un famille que maman comme ko luka a dévier kaka mwana kene na po abenga ta mutu na mo ka bise ke kanga mwana ngakuna. Maman nini ba maman botele mabo yibisanga est-ce que libala oyo et ça les matos et ça les matés maman a continué ko boya na ye soki papa ko lenga abebisa 28 ans ono so bango ba salina mosi bazo ke 29 ans pour aventurier moko linga bale na mona nanga et moi na wana pe mwasi mwana moko malamu mwana moko ya botosi atosa ba boti na ye atosa ba parents na ye avanda ka kimia na ba parents ako bote na bandeko nyonso bazwi susu libaku ya kolanda biso na mokona lilo wana ya biso ya bino ya biso banso mamuro lumpinga love mama ya bolingo balobi ya pusani lisusu liboso na bino na mokona lilo na numero na biso ya sika oyo tokoso na mokona lilo kasi mwana mosiko ya tombola nzamba lula nzamba bomo ina grâce pengolu po ete kolala kola mukiza la kabitite ya soki tokumisie po na lipate tokumisie po na mbongo te tokumisie te po na oyo tozolinga to koma to oyo tozosepela kozala kasi tokumisa ina no pona pe parce que ils ont laissé ces mots qu'on a kat na Biblia et tali sarabiso mbwa oyo azana bomoi na lion oyo azaya kokufa to pona nani balobi vomie mbwa oyo azana bomoi parce que espoir ezali tant que tu es dans la vie tant que tu es dans la vie eza toujours na espoir oyo eza toujours wana et ba possible elle na biso balobi a renouveler la bonté na chaque matin parce que bonté de l'Éternel est sous kaka na butu. Tango to lala ka bonté ya Nzambe est sous kiwana. Olali pongi les matins abandi ko sala calcul na ye abandi ko tambusa mokili na ye ko sala calcul na ye ko yeba nani nde akola mukalobi na tongo nani nde akomona lobi na tongo et voilà place au mamoura tombola kaye voilà pour nani mamoura adora kaye parce que atambola ka monde entier a sala ka calcul na ye pona nani akola mukana tongo yaya ko renouveler bonté na ye à chaque matin et le Seigneur a travers la ventilateur auto benga 28 ans na biso ventilateur bande konangai oyebiso ko kati ventilateur et katarambala mote telemite et balugara no mo mukere après kati ezala pe lokola mutu oya la mukina ton a komisi asilisi mukolo mobimba te eza pe na mutu oya la mukaki na ton yango to lobaka ala mukina tongo tozalaki na awaleka kiboye asala ke mission a tourner na epé bien zongia kepe église alali bonté de l'Éternel et kataki de ana butu mais tellement baluka kanano il faut abaluka yo zali susu na vite okei ozomono to benga ba mort subite yango yo muto komisaka pokwa olamuki na tongo komisi pokwa ya ezala vraiment sujet il faut komisa Nzambe nanzala so na tamboli na mwana nga tant que tu vas ko tambola ne azaki soki to bimi dans zongi nabi merci Seigneur Jésus-Christ moi nazaki mukie azo comporter pourquoi maman lo baka merci Seigneur a tout nangai maman pour ni so to bimi ka to zongo lo baka merci Seigneur nabi ya to chu tambola to tambo to kina banda kwa batu to seki ba mso to lié to uti prière to uti ko to sala ba compra to zongi to kebo il faut le baka merci Seigneur
Et gloire au Seigneur, tant qu'il n'y a pas colis, n'a mon yé peso ka bimia qui n'a qui classe à zongi, alobi merci Seigneur. Tant qu'on a zongi merci donc et le quoi est kota kaye déjà a comment tina skola, tina classe so kene école moi nanga, oyo ka bazo ebisanga que non moi non so akotika merci Seigneur, azaki ko sambela akanini boy. Le quoi ça que tanga a epa na biso na Simon to, balakse bango ba sambela na misu pulele. Mais tant zongi susu kuna na mboka na biso que tanga na bakanga misu. Et comment est-ce que ça ba sambela mo ka tiki misu e mo ka kangi. Donc voilà eza mwana ndenge nini azokolela bande kwa mamour kokumisa nzambe ezalaka sujet malamu na kozanga koyebisa ote peu importe oyo nyonso kosala na vie na yo sache-le très bien à renouveler la bonté na chaque matin et c'est à toi de dire merci mon Dieu je vais dormir merci mon Dieu ola musinga ne yango sujet na ngai kokumisa nzambe na mukona lelo ndenge na moni yo lisu na mukona lelo bande konanga nyonso ya Gemidor TV bande konanga nyonso nazomona bango ne batelemi liboso nanga nazomona bango nde bazo sala musala eza sujet na ngai kokumisa nzambe komona bango pe kosenga lisu nzambe abatela bango po ete tokuta na su lobi to na ba mikolo koya na ba milu nyonso na mitango nyonso o biso to banda koleka na kati nisika oyo nzambe merci pour apesi biso mukona lelo bande ko liso na lelo na libino na mukona lelo ezali lisolo na elibino lelo ezali mwana ya lumière na mwana ya ténèbre bazala lelo mote tozana basi musunde tozaboye azana mwasi to tozana bana mususu en général azana mwana mezana eka lumière teza ténèbre tozana bana ya lumière tozana bana ténèbre et lelo lisolo to beteza ya mwana lumière pour tona te automo la ténèbre ati mwana ya lumière akutani na chance ya vie na ye bande ko toza déjà na mois de la femme moi oyo toza na mois de la femme yambo to banda na bande ko nyonso ko partager émission na biso oyo bo partager ka yango o bozo s'abonner massivement merci on peut bozo tia ba commentaire merci on peut bozo partager l'émission vraiment merci que les seigneurs vous bénissent toko ba to kene po mama bolingo fa sala musala na mutema na biso il faut pesa biso maele on va kozana posa azwa ta sagesse na ngate mukie nzamba rotombwama et puis robanda roloba ke non ezalaka grâce à maman on pas na posa to développer na epena ba katimini bandero na nga basi to développer benganga numéro isawana papa na biso de ozinga notre boss apesinga déjà opportunité ya roleka numéro isawana benganga to coacher to solo lango pe to yeba ndenge ya partager pe rozala malamu sala rande ba merveille mieze bazalaka ba Glody Ilunga bato na sona yebisa bino bakana potonga kana Afrique momuno vandi pena boyego ya mamutala ya mamozongisa soki nzamba pamboli muninga na sagesse profiter na sagesse wana toyeba na rapamba te ya onga pe na liboso na bino bande kwa mamu elenge moso tozobeta lisolo na ye ndeko wana aza fille unique na famille moko noble papa na maman na bango basali 28 ans ya mariage babotaka ye moko na robota baboti ye moko bakolisi ye batangisi ye oyebi déjà papa oyo aboti mwana kaka moko boyebi da ndenge ezaka soki mpe nzamba pamboli aza na mwa lofufio mwana wana akolaka ndenge nini papa na yebisi ye toza na mbongo kokende kovanda na poto eza na ntina te na préféré okendaka kobetaka batour osalaka na yo bavacances na yo ok partout na monde aussi longtemps je suis encore en vie partout kolingo tambola yebisanga naza capable ya kozwela o vise tout ok mais ovanda awa oyekola mosala na nga okoma oyo nga nakomi lelo et mwana wana pe mwasi mwana moko malamu mwana moko ya botosi atosa baboti na ye atosa baparent na ye avandaka kimia na baparent akoli et na kokola mwana biso mwasi mo baku donc je musu mama na ya fanja ebisa biya ya aussi si ba classe ozo sala ata fiancé azate abi mama fiancé azali mais la plupart abato bazoya na vie nanga nazo mona bango bazoya ka lokola ba aventurier mama banga lobi bongo jardinier na biso
au monde qui ndeni abi jardinier abi oui au monde un jardinier absolument il est pauvre il a rien mais na mona kiaza na bolingo et puis na mona kiaza mona malamu maman kapena na bima na jardinier abi nga maman na yo misu na ngita la jardinier depuis mwana oya osalela biso ba makambu tozozala na ye na meka ye na mekie makasi abi nga maman na elo kolopete nga maman na tambusa mibali limete ba yebinga naza mwasi ya sango mais na lire yo kende na omono okende likola batata mwasi na o chilo ba fandeli biso kaka boye yango nga moko mama na komedi ya kozwa mwa relève ko luka na miso na nge tomber na jardinier amonier aza bien asa fille garçon moko tranquille et puis non mais maye na ba dimension moko penda que non na otala pe niveau d'études bien nazo mona ye nazo poser ba question na so na moni binomi balé ko simba abi mama nga jardinier simba te et bi ka biso deux aboye papa la ngai boye akia soli na papa na ye ko sola ke sola na papa na ye a ebisi alobi na omuna jardinier na biso omuna ndenge ni papa tiepe ba éloge na ye amona mo malamu mona moko bien boye est-ce que tu roules te basa na ba vacances na mona biso ne mona kinda rapoto ba voyager ne basa ba voyager pour ba misana parce que na santaka amour moko maternel na mwana wana na santaka eloko mo papa lobi et où tu vas et baneneni mwana nanga akino olinga jardinier est-ce que vous réfléchir est-ce que vous comment so te aider parce que c'est notre fils mais te aider na ba jardin kingabona na sekuna côté assez aboni boyeko mwana nina okende kuna yo mona ka famille na bango na baza po ko mabako ko senga mwana bako ko sala boye yango na pesa ba mongo longonya ba mongo ata ni lokote oya pe na famille na bango vanda ngana ubetaka baturo kena kozonga po mona basenga yo o bof o boy ezaka pasi o kapena babola teti apesa bango pe alongonya papa lobi te ko simba te na mwana ngai jamais nga na kolinga mwana nanga akende kozwa mwana o ngana zo pesa mwana bi papa sala ke loko te yo zalaka ne loko te ta ngana yo to balana ka muto zalaka na mbongo izaka noko na nga ndimaka ko pesa yo chance ozala mobali nanga mais pourquoi yo zolinga ko pesa mwana mobali yo chance te ngana sepelaka na ye et tant que mère nazo mona garçon oyo aza garçon moko malamu maman le quoi aza na épée businesswoman a voyage na épée aya osala voyage na le gare bakende Dubaï garçon qui notika maman na Dubaï qui notika maman na Chine basali ba comprendre makambo tout donc maman ça ko étudier le gare mais papa lingi te moi n'a pas limité le côté et nenge za la kaka oncle ya moi na ye audaki Lubumbashi a sepe ba classe na ye aye kozonga ale beau frère na ye pe ayebisie ça tombe bien moni flat wana e utsila vaut mieux ozwa gérance na ngona micho lokolo sala le côté ozwa gérance ya place ko oncle P azui gérance makambo tout oncle P a mon na raté d'habitude a tiana yeka ba fille moko bazala wana ye bazwa oyebika nde baza so ba peso déjà ki bu kondio pozui o peso ki bu konjana na mutu mususu nde koma lelo ba chauffeur alelo yango ba ba mo lela mituka na bango yo kanisaka opesa mutu kono na chauffeur nzoka ndo pesa tu vas mo lo beberenga kolo mutu ko mo lo beberenga azo se plena bi mamu yo beta kama so boli ko beta masono na biso te nga bintu fa no beta tozo mona pasi tozo bi mituka na biso
na biso te na obeta papa tindela ngo na voice pona na kanga malamu bona beta abi naza mogoso na mboko ya bola mitu kezo kufa biso po mutu abimaki na mutu ka mutu mususu mutu kozonga na mutu mususu mutu ke na wana to lobela mutu mususu ndeko na biso mobali azope gérante moko atia wana pe ye pe soka déplacer atia fille wana et na mo batu basala wana mais il est là souvent mais amona na raté et quoi arriver garçon moko akutani na la fille na biso mwana ya mama na biso oyo bakutani babandi ko solola abetele lisola binga na bonga na uti este tala kaka na kimi baboma papa na guerre de la fanzi awa na zanga moko tellement il est beau ndenge pena to décorer moi mibali na biso yé pas décorer qui derrière mobali na tombé na garçon wana et les gars a commencé à pleurer et ça lui moi si bien été a longole non na milia ba master bazalaki ba benani pemene bazui chombo ba komi ko bengana abimisa garçon sombela garçon bilamba ayebisa garçon wana botamanga moko papa na ngazala mbongo mama na ngazala mbongo nde na zaboy to vivre so za mwana malamu ba parents na nga ba ko aider yo akepe na ndako ebisi papa na ye papa nga na kutena garçon mo boye mutema na nge sepeli na ye maintenant na su courage tenga na ko aborder te mena linka to binto zala to tambolaka ye alinga ngai ponga vraiment ko linga ye boye na ko kate papa na encourager il est bien papa uti este boye boabi bato to zolela lelo ya nosto bien papa ne bakufa na guerre papa donc garçon zolela non c'est mon fils aya papa peut aller babengi mwana mbala yi mwana mbala bani ko solola webi biso basi to lela yo ba loba lame de crocodile moi bi mobali soka zolela niveau to yo ka pasi parce que maya misu ya mobali eza rare o mona mobala lela pona lokuta eza rare na ebite bande onanga ba jemilov so ina okosa bana to sola ngo so ina okosa mobali so pe no mona kitisi maya misu na ye c'est que l'on est blessé makasi. Maintenant les gars, azol là, papa bokilo atali alobi non. Tu vois, si moi si naïe. Tala mobali, tala français, tala façon d'être, tala nengazolo ba il est intelligent, tala swahili, tala nengazo panza. On se comprend directement que non, notre enfant a osana maboko garçon. Papa zu mwana mbala bimise bake ba resto bandi kolia bake mwana mbala osala ka lokwa mtu ayebi makambute alokola mtu ayebi ne makambute bazola kisa unachanga we unachoka we unakendela we bande ko bazokene na ngobongo papa bandi ko solola na ye alobi vraiment oza bienvenue papa c'est quoi comme ko coacher garçon pour alinga mwana na ye papa fongwami omoni na lingi vumoza bo fils dangado comment para bakufaki comment mwana mobali wana yebi est abete ka penali solo bande na biso baluka histoire il faut to luka garçon asa la biso ba histoire ba mama mikolo na to sala so to bimi mboka pona moni ye pena za pena ayebi makamba ndeko wana papa bandi ko bimana et souvent l'état papa comme ko bimana papa comme ko créer ba relation yena mwana bazala ka souvent ba bimaka et garçon peut-être ngamoni abi et là on a bande ko luka ya ngoni aseni ni chemutu pesifi wana 212 ya love kiti cela est mon fou la lisa e penza donc na niveau moko pena ke moi c'est au monde en sous mutu musuté moi c'est au monde en sous mutu té au monde yé na bolingo ba fandi mobala ya jour mususu si moi c'est lobby na place au fanda té nena zabo place na komaki ba master wana ba yambaki ngai balingi ngai lisusu te t'inquiète ngana maswana papa tona flat na biso coup d'avance ba OK no fanda no kuna
moi n'a pas moi c'est qui a fondation na oncle na a bongisi chambre makambo tout là atie mwana mobali afanda wana bande kwa mamour mama na likambo eza nini mwana mobali wana aza na ye mwana ana mwana kisasa mwana kisensu siko ya betaka ba histoire wana ba camarade nende o bakangama lopango ba uta est bakimaka bitumba na est ba ya babima yati ba Lubumbashi ba comme na Lubumbashi le tema bazaki misatu ba bundi na mo musala ba senke ba ya Kishasa nde ba ya Kishasa grand frère na bango siko ya liboso asala kapenda kuna na est. Donc il y a zonga kabimisa baleki ne batanga na bona kisa bafana kisa siko bana wana babete la ramasa na bango masolo ndenge ni masasi ebetaka ndenge ni makambo ebetaka ndenge ni banini ebetaka garçon wana alata po ya ba master na ye o bakangama lopango ba parents na ye baza vivant makambo nyonso to eza baleki na ye alata po ya baninga akotisi histoire ya baninga histoire na ye et akutani na fille ya bongo bana ba je ko bande on a besoin pe ba je makasi ana baza pe moins un peu compliqué on dirait pe ya mo makambo sus ba ye ba raté ba maman bolakisa bana biso tozana mois de la femme ba maman bozo makasi rolakisa bana biso ya basi soki ozwaki yango na ndako na bino te ozwaki yango na église te ozwaki yango na école te zongo ta na ba internet nde tozosolola bo zoka te ya kolakisa mwana ya mwasi lakisa ye mokili lakisa ye makambo kili ya makambo eza mabe mwana mwasi abetela mobali masolo ya babien nous aussi à Lubumbashi nous avons de maisons ici et que zongi carte bancaire pour koloba te garçon mto asimbaka soit pe ndenge olingi les gars à qui on fait dans la flat il y a la fille qui on fait dans la kasavu bwana afandi na flat les gars c'est quoi zo solo là ah baby que ma chance c'est ça mon kilo bengi sko ba masa no bakangoma liponga binga kumuka na kuto ngana ebisa bino ngana obonga ngana obonga bikana no ke nga pona ko ba fimo ba vanda place mo bona beta masolo fia na yo kaba maona eba nini akote ngane ku ngolo ba ngana beta masolo na bino papa fo matsaka ba dose non na beta masolo na bino boye ah solo oh ebisa yo so lokola pas za Swahili ndenge za la kana ba Swahili baluba basala keloko malamu bakolisa bana bona mnoka mboka un peu aussi moi ba Congo biso ne bangala torata là on va mongala pena boya limbalinga français moi trop ngai moi français trop eza moi pas sur moi bangala bazolo ba mnoka mboka moi français za moi mingi be ko mususu balinga na bango bana bango ba yeba basala pe malamu salam malamu parce que soki on va na mboko on comprend que il faut qu'on ait une carte électeur. Et bon, c'est comme une pièce d'identité. Na éviter tout le monde on a pas mal à biso bazaka na tanga mabutu. Tanga bazaki na ba carte na bango wana penza. Est-ce que ça va quand ils vont na frontière l'autre na bango za mutamboka nini mutekolo nini po biso na ngola batu na biso c'est la honte. Faut ba yeba pena ke no oza ya wapi et puis tango ba otuna yo o kosi na yo soko kosa na soko yaluka na yo yeba ke zana mutu mukongo azakana sikamene soko yo ba ikongo peza na ngote sikamene mu fioti kaka ko ndoko ko loba nini otelemi kaka bo po yo za mutu wishi mutu adamu to lobela intégration mukolo mususu to linga ko s'intégrer toi bata biloko mike okoye ba portugais te okoye ba so nini te mais tant que na mboka nous autres mboka na linga mboka wana ata ya kana bulu moko ya kopumbwe to ko kende wapi mais linga mboka na poso ko zo linga ngota to ke na mboko yo lingaki obando sepela ngokati pono sa no ka ba desert na ba desert po mboka nyo se senga ka intégration bande kwa mamu mwana mobalo na pasola ka Swahili
abetaka pena biloko siko na bandeko bauta este temesaka pe ya kokanga bakangama makasi siko abetaka biloko moko boye pena ozanzika etengama neti ya este ndeti kaka bandeko na biso akongwanga munde balobaka lingala biso to tolobaka lingala me ya biso ozomona ngo ezalaka na mo charme moko boye ya bango siko ekendaka na mo langila neti mo bato baoloba kotengama neti mo mais eza to na bango genre na bango bande kwa mamour papa na biso apesi bolingo na aventurier apesi bolingo na muto il fallait pas l'homme qu'il fallait azalaki na kata lopango na bango azalaki jardinier oh maman monaki kosaka na mwasi te mwasi soka monye loko azoyebisa yo papa il faut ya moko boyo kaka bobala biso bochaka biso na ndaku balobi botoza ba aide semblable mwasi na yo ozaka na makanisa bien soko zoyoka yeba okende musika oza na makanisa nguma wana nde eza makamususu parce que toutes les femmes ne sont pas le même. Maman monaki musika atalaki jardinier mais papa zoaki na ta jardinier la zoye na bomoto na ye zoye jardinier te kosa le ka ye na famille na banga koti apesi bango bolingo. Imaginez garçon ça la bango ba repas o balakisa ki kuna na este to la maka saka boy azola sa mwasi tela to sala ka ba bloko boy o to kali ramadeso o to sala ka boy mobala zo beta ngo o amane ko mone pe ba voisin et puis akota nango. Et le la mwana personne est fille ya lumière, femme ya lumière. Mwana o maman na ye, motema neza polele, maman na sala ilo côté, maman na ya pambola kaye, maman na lobaka maloba malamu pona mwana na ye. Abinza mopesi nga mwana moko. Que ton oui soit oui, que ton non soit non. Ngana bunga, za me mona na fia mwana nanga. Peu importe sentiment. Je n'ai aucun sentiment na garçon oh, mais tu es Dieu. Mona mwana nganaka na moko so lelo mabe komelie nazo mona te loko nini o ngana ko ikozwa lisusu pona zaka na moko bangala baloba ko bota mona moko eza sole komba ya mamu fa baksa ta 3 ko bota moko eza sole komba suko na aka na moko ajpe pusani deja ngade na sita kolina nga moko la nga oyo nzambe lobini apesi pe motema lingi penza mwana mobali na flat na bango peut-être flat ba mwasi na yo yo utino este aux étrangers dans la mission on se comporter le roi mutu moyebi sasa te parce que transport wapi parce que la boye balingi kutota mo transporter ji papa pèse lui et ken na yo depuis no mo boyebi ka papa so ka zana so papa alinga mobali ya mwana na yi et puis ça chiffre. Et puis ça va chiffrer. Donc papa est sali ba servi moi na mobali wana makambutu papa lobi OK ça va c'est bon naza ba master nangai il faut mobala na pour makamyo soleka OK ça va c'est bon moi mobala bi voye na koyi na place am fallait to bala oncle ya mwana mwasi amona naka na flat te ata mwana na ye bakuta ka gérante o ya mwasi. Et pour arriver dans baba no saba préparatif à libala mwana kasi ayaki nièce ayaki asisi makambo ayaki nango akei asolo na gérante na bien que oncle azata bien oncle aussi. Moi je rentre à la maison, je vais revenir après. OK, ça va c'est bon. Oncle aye bakutani na mobala mwana mais mobala mwana éviter que o eza oncle ya mwana wana. Bani ko solo la c'est comment vous allez très bien ngande na zaboye. Nane sengo makasi on sengo nyabi nane sengo na bala petite moboe na reva ku to moni biso babola oyo moto nanga tika so ya ebika oncle le la client ayo mela na kata ya restaurant ayo lia na ye na resto et tout alors c'est bon abi o moni biso ba yankakini to ku fali susu te bloka ka ba garça ba théâtre mutu ba réussir ngana o chali kasa na lole mutu me ngana zwi na love. Nga père na nga zaka muto inusa muto bolingo nga pe na mincho nde bomo na nga boy na vivre na love na ndeni mona maya ngai
Nalanda lokola ba vie na nga Justin Mbula Parlement européen. Oyebi ntango bavanda na bamwana malamu. Ntango bavandaka bazosolola na ba Steve Dominguez babetaka indusa nga mpe nakola na indusa. Oh, vie Pablo Erakini papa mato panchaka na vie na nga via kotaka nga babule. Nga mpe mwana mère nakota oh bo servi abengi banani wana baya ko servi boss mais azoye bateke a servi boss ya linga bimasko boss tellement il y a yebi pe oncle te na ba courage bango bazaka nango ayepe wana tie oncle pe bon oncle salika miso boy muto yeko servi oncle te ka wen bato sai apse ba bia oncle pe azu pe bon manu ko mela malembe boy o pa na ngati bona yo o bona père ya momi na obala ni na olo ba boy ne kolo boro père wa souffra ne pona nga oh oncle sko a commission sérieux oncle zuka fon na a fongoli côté à WhatsApp ya grande sœur na abi borna nga a tshiko boye grande sœur ne ayo kana makambo ezoleka abi moni bandibo oh non chill out pas besoin manger tu veux quelque chose tu veux prendre quelque chose pas besoin à manger tolia to ça ambiance na biso tolia non c'est ko ba masana nga fo ba ya ngalo mona nga boy baby ka kena uta este oh ngala uta este ngadi ngina za awa donc ngana mona kisenyi na mona kisensu oh nga pene po koma na kintsaku moni so komi na matete pa se suka pena ko matete leki komi na kintsaku ara suka o matisi ko nga na kote kuna abi obi so biso to abi usko ndinga ba projet na bi projet na ngeza la ko na la na zo la rappel oyo na gerango nga na kene na nga so kewa oh avo gemi kilit ngana lo bana kufa na poto ba viena nga ba parlement européen ba Justin Mbula bana mikili ba viena nga ba indusa ba kotsanga ke no Afrique arrière petit po ya mikili ngai faut qu'on a côté nga boye mère na nga na l'art te père na nga na l'art te ngai faut na zo l'art oh na ko meloka ba boss de onzinga ne avanza ba masolo nga be fona koma bongo nga so faut na zo momi na nga lo ba mère bita mena nga mikili awate oh bon so mo si yo lo bida ba na monga bia ba petit mo ba petit ba français bele a petit mo ba love ba eni na bango te nga na muto indusa oh c'est bien, je dis oui, c'est à féliciter. Bon, je ne mange pas, toi tu peux manger, hein, c'est pas grave. Oh, ça va, le cobono, il a tout continué à commer. Ah, il dit, ok, ça va, c'est bon, ce qu'on projet Zani. Abi, master, oui, non, ça, Nini, Abi, on a juste un aéro bêta tour, on a osé la copine, Mora Abi, Massa tika copine, on a opé son copine. Moi, mon mina, on a démassé mon bon à paix. Mais on a eu le corona, on va sur ba petit sana on a ba grave ba petit suka na fandi ba bongo fina nga ba mistala ba jeune fille muto yana projet à ko détruire femme la muka maman na biso Leonardo ayembanze momoko ba maman bo la muka maman boni bino boza kulala bo la muka boni bino distraction boye moi na moi sur le bikisi et ça na moyete c'est sa mère maman na ye elle était vigilante et puis abandé ko bende la nzambe ko ebisa nzambe na makasité parce que mobali na nga ba ebisa nga na la soumise il faut na se soumettre na o mobali na nga akozala. C'est pas donné à tout le monde. Boboti mwana moko mobala na zala no TV na mobile ça va 28 ans de mariage. C'est pas donné à tout le monde. Papa miso abota ne libanda. Biso to bota me bele fonga pe na bota. Papa na bota ka moko na yewana. Sikoyo mama na wana abandaki toujours kozana mwana ya mosi kotune yaya est-ce que zomona bien yaya est-ce que mobala ngo pe no zomona kokina yo yaya ngana zomona mobala ngo za trop vite en besoin libala bo yaya est-ce que zo comprendre yaya est-ce que tu peux aller faire un petit tour en Europe
ok okutana na ba mani pour ça là. Est-ce que okutana oui que Amina ona ilunga Glody ilunga ay mère ba française abando luka oti o so bengaki maman comme ko luka a dévier mwana. Est-ce que Canada ou que États-Unis okutana maman Fifi Ochudi na bengaki tante Fifi. Est-ce que dans une famille que maman comme ko luka a dévier kaka mwana kene na po abenga ta mutu na mo ka bise ke kanga mwana ngakuna. Quand moi on parce que mon bal dans mon émettenga non sentir l'homme madame mais tellement je suis une femme il faut se soumettre non mon bal dans zo mon bal moi le quoi zo lingela moi na mola bola mon nzoke loko isati gloire au Seigneur maman na biso kaka maman muta ko ina likambwana donc mon petit frère c'est moi mon petit frère c'est moi. Donc maman quoi il a problème voilà oncle la fandi ayo qui peut WhatsApp et côté mais là ba minute pas mon kete ne quoi lobby mais frère est-ce que c'est pour le botter comme moi c'est on t'a dit quand on a souvenir ah petit yo mot père ni la mère na 28 ans bon que 29 ans mariage ba boti mon amour yé mon ya botter na combien a botter na combien musupa mon pe bon botter qui c'est na osa ba aventure wana te ngana eka na pikola so pikola abi oui faut notre alliance pourtant moi ça ka père na keno na keta ba biloko mo na poto na kesala boye oh na pena monter gemidor na nga o comprendre na sala ba matériel il faut na kanga na boss de ondinga to sala gemidor ozo bona boye na kene pourtant na opese ba indu sana vie wana osa nini afungwa ngana ko mata. Ah, Babi, Zambalola, Zambazambe. Oncle, il s'est fondu de larmes. Oncle a coqué ko kangate. Atali, a ébissé mon garçon, a dit quelle belle famille aux anango. Abi, oh, mon amai, oleli poane. Abi non, abi mon ingana mobali. Jusqu'à présent, non nous quand moi si y a venir. Non nous quoi. Natali na Lubumbashi. Basi ba fara kuna bana mo mbongo me ba olinga bisote. Soit disant bisoto za rabatu ya, ba benga biso bato ouest. Entre parenthèses to linga Moïse Katumbi comme président RDC. Mais ba benga biso bato ouest. Quand on a la vie, c'est ça. So nzamba sali opena grâce pour tambola na vie eza bien to koma lumba shwana babenga biso bata west ba pesa biso ku chance te ba pesa biso chance te pour moi na bena que non ba lusho apesi pena kinwa chance c'est que na ebito convaincre bon eloko ni to mai banaka ko bimate to courant te to mbule banaka ko betete neti na tango eli je mto betela ki bango po ezamwa pasi eza bandeko na biso nyoso basala na banzela ya ba frontière wana ebele na yebi bazonga kisasa ebele bazonga bango mo okipa ba poster moi eza maman séant de la presse congolaise on va tout ça pour na ba eza maman na biso bandeko ya mamour oncle Leli alobi na tangi na Lubumbashi na nyokwami na kutana na mwasi ya kitoko ba pesanga chance te pona za mwana kisasa me yo outi STT oanoka ya kishasa yo moko pozo ba ko koso kutana na famille bongo olio profiter obongisa libota na yo ba parents na ba kufa te bazali yo lingine o massacrer famille oyo. Mon frère, est-ce que tu as réfléchi? Ah frère, et le coca passe en wana. Ba père oyo bazoyi ba mbongo na biso. Biso to nyo kwa mapona bango. Abi est-ce que papa wana za sala na gouvernement? Oh. Aza ancien soki nani boya. Non. Il est un grand commerçant. Né naza angani naza électricien nae na sala ke biloko. Oh,
Abi oui. Ngai nde mutu na tiaka ba courant be moni loko yo moni kutuka moko. Eze belenga mutu na sala ba courant. Donc dans ça boyena yo qui passe parce que papa oyo jardinier moko azala kepa na ye ma azala ba maman na ye azala na posa pesa mwana na ye mwana mbali wana. Mais papa aboyaki parce que amona kaka na niveau na ye jardinier na ye aussi maté ne bazoki mutu moko ene inconnu yango moni ba pesi yo amour oyo papa oyo ndenge azo compter sur yo apesi yo pe motema mbala mususu kutu alingaki azwa nyonso ya ye un jour atikela yo parce que vous êtes déjà comme fils adoptif na ye mais yo oh c'est pas l'ozong c'est la vie yango yo oh non mwana mai omoni ngane na zabo we babetela nga de ama solo ke yana ya moko ngara mbouye momina nga yango mona ngeka na créer histoire opo yone aibise mais toi tu es malade toi tu me connais tu connais si je suis qui aye ko benga fille wana gérante bengié ça va un tel ah ça va boss ah boss tu es déjà de retour ah nazaki abandaka ah mwana mobali misweteli bengi mwasi na ye abi mutu mo boyawa a maltraiter nga le n'importe quoi na bimi na nga pena fata mena ina kende boy oh mwana mwasi pe citation ka biso basi socio lingio ke yo kenana basani na bakopo na balutu kena ko penza non abi oui a compliqué yo ndenge nini boy akoma boy oncle na oh oncle o compliqué abi non na kena nga mo sa bandi ko le non oncle bo mena ngali bala na nga ya bandi ko kene pa banga le papa et tout oncle atikala kiko liga nini na été internet na été isaika yokanga pour déjà enregistrer ce que tindiki et quand c'est pas grande sœur yo kambala moko asa sala ki no sagesse alinga conseiller moi na mobile mais moi mobile la memi on a buzoba et ba bengi e papa bokula bengi bango na ndako alobi yango baloba kaka soki mutu alinga bala ba combat ezalaka regarde des combats pareil petit frère na yo quoi petit frère nanga ndikoloba abi merci beau frère vraiment na yo ki makana so bolobi beau fils na yo il est là soka za na courage a koyebi sauter nga na koloba na yo afongoli badal atie nini ba voice ya beau frère na ye atindeli en grande sœur na ye koti asengi radio webika ba radio na biso comment autant mon mingi na ba bluetooth et ba tie ba activer ba yoki conversation ya oncle na beau fils na flat na bango na terrasse wana na restaurant bande ko ya mamu lisolo na biso o na yaki na ngo ya ngoyo na kolo na lelo mwana pe kuna alobi peu importe oh mobali na ya lobi wana na bolingo déjà baza na ngo ya sepeli na ye na mobali na ye papa pezoloba bakoki pe aza muntu akoki pe ko changer le quoi déjà basi bateki manœuvre akoki ko changer ya Nene Gonsalvins est-ce que mwana mobali o ba pese chance mwana mobali oyo a vivre na famille oyo oncle a boy et sa maman aussi a boy catégoriquement et ngape mamour directement réponse nanga yango na boy na flora nanga ndenge na boti mwana nanga ka moko ya mwasi je fais tout pour elle allez aujourd'hui akene kuta na mobala boy et puis papa yo que mobala oyo bisanga nini et puis mobala bandi ko ebisa mwasi na yeke non notre mariage est en jeu alors c'est quoi ça olingi obenga nanga na famille na bima na kende na libala nanga pona tika mwana nanga bala eloko boye est-ce que c'est normal est-ce que c'est normal est-ce que papa zo réfléchir papa eloko nini yango ya moni na mwana mobali wana eloko nini ya moni ke mwana mobali na ko bongisa mwana na ye on est papa consoler mwana que oyo koine c'est un facteur c'est un aventurier et papa azolinga ko appuyer buzoba ya beau fils qui a changé na ye
et là ça qui va palpite à quoi la passi tout le monde a parents na to ça la boye muto possible na outil est muto a tombé dans mensonge et biso déjà maman nga lobaka lobi relation nyonso e banana lokuta soki esili elio mabe koyoka pasi te on a conseillé à maman nanga muto nyonso akosa yo alakisa o moonga na mobali boye nga naza boye lobi soki libala wana esimbi te to relation esimbi te koyoka pasi te parce que prière nanga ezaka okuta na muto lobelo vérité mais soki ya ye na lokuta po azwa yo yeba ke boke musika te parce que nasali mwana mutu mabe te alors soki nakutani bongo na koyoka pasi te vraiment la grande famille na yebite maman na papa oyo nani aza na raison parce que papa na biso komi kozwa libala na ye ameka kotia on est en jeu pona mwana bala kaka mwana mobali wana facteur akosi banga uta est eloko nyonso ebandi mabe esilaka mabe babi qui aime bien châtie bien maman ni nango kolinga 9 mois oh non papa bozala pe wana ti maman ni nango kolinga 9 mois na ye a sacrifier yango ekende kaka boye pour la mwana na ye asala eloko bongo oui ezala ba maman ope bazwa bana bakoma ya papa bana bakoma la bongo ya papa balandela papa mutolandela ka bana na ye plus oh tozana moi de la femme je parle trop de femmes fortes oh ba femme bo sala makambo izo mona maman nini ba maman botelema boye bisanga est-ce que libala oyo esalema to esalema te maman a continué ko boya na ye soki papa kolinga abebisa 28 ans ono sobango batali na mwasi bazoke de 29 ans pour aventurier moko alinga balelanga mona nanga maman lobi je suis prête à tout mais moi nanga obala te même ko fundo na justice na kokoma na fundo na justice mais moi nanga akobala garçon oyo te oboya ki jardinier oui moi nanga voyager totika la biso meto sto koli akisa la vie na ye asala rapé awa ba collègue ben musala bazali il peut faire tout ce qu'il veut sauf ce type maman lobi na bo papa lobi maintenant tu deviens qui dans cette maison abi je suis la dame de cette maison ngai ne te construire vie ensemble ba poner la kiote oui nga ba poner la ngate pona koya ki nos aki aventurier te toi tu pensais que na kola ke pas oncle nanga ko permettre ngai na zo mobala boy et puis son oncle azoye bate bokilo papa azolinga mutu aboye pona nini oh seconde gloire seconde chance à n'importe quoi le baba toi poto mini nango to okota na ba bêtise à modèle nanga mamu kutu na lobi pa mama nga ko ne bokena mino so na 4 côtés wana te nga pona ngai libale zate je suis quand même une mère na olingango te na pesi na pesi naissance na olingango te na mona Flora na ngai akene ko souffrir na garçon na sina yebi que il est un aventurier et monsieur Souksinga na kanda ba maman bo répondre est-ce que papa oyo abana ko lukela maman au problème te pendant tout ce temps ba fani na mona moko peut-être c'est mon chéri mon libanda ninga botele mona mususu peut-être alinga sala so eloko moko boy parce que ko luka ko tshela mwasi na mo beko ke na minute oyo soki kaka yo lingi libala mwana o teza loko yo sika soni na ba amina nga parce que nga de la sasa ki invitation parce que nga de na sa lobaki toi aussi tu quittes cette maison maman bi je suis prête de quitter cette maison mais moi nanga ko bala te et puis na ko funda yo na l'état to ko samba na yo je suis prête à quitter mais quand moko wana na linga za bien abimisela fleur à bien muto zo finga nga ki sitanga bo kilo na ye a traité déjà moi c'est moi na biso que à la longue ko sa kisita muto za na ba projet abimisi ba projet ne gloire au Seigneur aleki na njela aleki na et voilà aujourd'hui tu me dis que non moi nanga bala pourquoi mon tonton chéri mi soit nzambe ali no mo que l'homme plus papa qui l'aime Chika aime mon papa chéri Giwa Nzambi mon papa d'amour à Katia Hollande ba papa on a télémisi bon mekananu koyebisanga parce que nga dana naza na komi na suka émission esili bosonga
papa za likamnia oluka na sima na beau fils à modèle aye na famille na bio bêtise à bepoani chance seconde chance ezalaka bapesa mwana mobali chance abala mama kitsa motema a garder mariage na ye ou ndenge papa atie mama akende soki eza ndenge nzambe atielaki bango bakokabwanela po mama alobi bonga biso soki eza chemin oyo nzambe atiaki mpona séparation ya ngai na yo j'accepte j'écris haut et fort j'accepte de quitter cette maison mais de protéger ma fille. Merci maman, merci aux femmes au bas comprendre au bas salaka. Merci na ba réalisateur na biso au bas zomi lelo liboso awa tozana au don azana liboso na ngai balobi Don Bernard. Donc les adons et Bernard Don Bernard azali bosonanga yo nazaki na Regina mokona lelo et puis tozwi sous Patricio Nginamao yepe bazalaki wana de ba travaki na mokona lelo na tomboli nzambe lisusu na sujet kitoko ya pesi biso ya pasi ya kanda oyo papa alingi a se divorcer kaka pona buzoba. Et merci beaucoup à toi aussi ndeko benga kinga ko yebisanga mamour na sali 15 ans na Kinshasa mobali azala na poto to komi na des enfants na divorcé nanga ou bien na continuer vraiment on est à question de quoi tout ninga na robeta mo lisoloté mais ça la question na sepeli pe l'émission lelo bon me ka ko répondre nga ba si prendre femme na ozela bino le 8 mars naza vraiment na posa na bino c'est le la Lyon Nadège Momoti maman présidente na ozela bino le 8 mars eza na posa na bino pourquoi pas ba internet ba to to qui contact on so beaucoup qui boya le 8 mars to so lango na maman je serai là pour vous et bandeko question ya 15 ans de mariage, femme légitime. Avant na Congo, baboti bala mi baena mobali, mobala zaka na France visé zo mona na ngote. Est-ce que bako kabwana bango? Merci. Bye.